Vanite de vanite, tout est vanite na se ya moyi toza na biso baleki nzela na se ya moyi toza na biso ba pèlerin na se ya moyi bandeko na nga ka nde boyebi eh, tokoleka tokoleka liwa ntango eyaka soki bayebisi yo ke non epa ba voisin matanga ezali cela ne veut pas dire que non bango nde bazokufaka ba biso tokokufaka te moto nyonso na se ya mokili oyo akokufaka soki ngonga na ye ekoki. La famille toyaki kolala tolamuki na basango ya matanga, toyaki kolala tolamuki na basango ya mawa, toyaki kolala tolamuki na basango ya kolelisa concernant liwa liwa na famille ya comedien na biso na kombo ya Mbaliosombo Mbaliosombo Freddy biso nyonso toyebi ye la famille eh, aza papa moko oyo asalaka role ya kibomama eh, moto moko ya mangala makasi moto moko ya matata de nature na, na bafilme ndenge asalaka bandeko na nga toyaki kolala kolamuka na basango ya liwa ya mama na ye sikoyo lelo chez Ines NM officiel ka nde boyebi biso toyaka toujours soki bainformation ezali toyaka mpona koya koinforme bino Toye lelo bandeko na nga pona koya kobeta sete pona koya koloba nini ezoleka na matanga eske Mbalio Sombo akolia akolela mama na bango to akotikala kolela ye te po tolanda biso nyonso ba audio ndenge akangisa mama na ye ndoki Tolanda biso nyonso ba audio ndenge akanga mama na bango ndoki. Donc eza ta makambo te que no baya kopesa biso ba explication mais plutôt eza realite. Eza penza realite la famille ya ndenge akangaki mama na bango ndoki. Tomonaki biso nyonso. Alors lelo mama na bango aye kokufa, nini ezoleka na matanga wana? Est-ce que bapesi ye opportunité ya kokende kolela mama na bango? Est-ce que bakopesaka ye opportunité ya kokende pe kokunda mama na bango? La famille wana eza ba point d'interrogation. Lelo chez Ines NM officiel tomemeli bino ba information nyonso ya matanga ndenge ezolekaka. Bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi et cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre surtout et encore. Bienvenue sur notre chaîne Ines NM officiel. Soki eza mbala liboso esalemi ke no boya kokota na chaîne na biso kande tokendaka nango na osenga na bino bo s'abonner s'abonner massivement. Tango bozo s'abonnaka bongo bo bosana pe te ko cliquaka sur ngonga ya notification malamu ngonga wana ezalaka toujours et encore que non à chaque fois que Ines NM officiel akobanda otiaka ba video ya sika bokozala directement informé. Nabetelaka bino toujours CT que nous vous informer c'est notre devoir tokoboya te tokowangana te oui bien sûr eza devoir na biso ya koyaka epai na bino mpo na koyaka koinforme bino po toyebi ke bozelaka pe ba information na bino na biso plutot toyebi ke bolandaka pe ba information na biso yango toyaka biso de notre cote na lombangu pona koya ko informe bino bandeko na nga dossier ya Mbaliosombo eza situation moko ezosala pasi ya makasi eza situation moko en tout cas moi personnellement esalaki nga nzoto nzoto malili avant to continuer bolanda nanu mwa spot nazo ya sika eye ya kitoko eye batoto ya katanga batoto ya lubumbashi gersh gersh biashara aye na makambo ya sika makambo ya moto moto makambo ya kilikili ka nde tobetaka lisolo awa mituka nde mituka oza na posa osomba mutuka eh, ka nde boyebi benga gersh biashara bisika mituka ya kalite ya kitoko bamituka oyo ezotambola na kitoko nyonso ezali ka nde nayebisaka bino toujours et, et, et encore ebele ya bato batekaka mituka ebele ya bato batekaka kalite te me moke kaka nde batekaka kalite chez Gersom Biashara c'est la qualité hein? Kande boyebi bandeko na nga bamituka ya sika bamituka ya kitoko bamituka oyo ezotambola na kitoko nyonso soki omati na mutuka oyo yo moko osepeli soki omati na mutuka oyo yo moko oyoki yoka gu tala soin tala sebene mituka kitoko oyo wapi ah, nimero na biso yango wana oza na besoin ya mutuka oza na besoin o osomba camion na yo osomba taxi na yo osomba dubai na yo osomba rosa ba qualité donc basorte nyonso ya mituka eza nango kaka na gerse biashara kuna qualité kuna. Biloko ya kitoko kuna, biloko ya mafuta ka nde bomona awa. Gers Biashara Tokos, Gers Biashara c'est la qualité. Gers Biashara bisika masolo ya kitoko. Akangi mama na biso ndoki. Mama na biso akozala ndoki? Soki mama aza ndoki, masi aboma ye kala. Na oyebisa bino boye, mama na biso awuti kosala accident awa, ye akomi ata akokoma te, amoni ata mama te. Mais namona na batiktok mosusu abwaka ke mama basala accident. Est ce que ye amonaki mama na ye? Lelo oyo alinga boma mama na biso, mama na biso na esprit. O oh, mama nga kutu na, na age na nga nakoki kozala na mama biso, tokoki kozala boye te, mpo papa na biso, noko na biso, leki ya mama, atiaki papa na esika bien. Azwa mbongo ya papa oyo papa apesa ye ke sombela ngai esika. Ye na mwasi ne bakenda na mbongo wana, balia yango, bayebi bango moko. Ntango baye kozwa mbongo ya Kabila, nde baye koloba ke papa ya kotala lupangu na yo. Papa ayebaki ke lupangu wana. Tala mama Malu ya kondi, naalaka na mwana komo Maluyo te. Kombo na ngai eboya vedete nyonso, moto oyo ayebana nyonso alia biloko na ngai. Ngai namemela bango makema na balumu na balwalwa na bango nyonso, bakamalade ya mwana na ngai ndoki ya fule. Bon, sikoyo ngai nabebisa bino, ngai na mwana na ngai tobebana te. Kutu salote oyo ya mwasi na ye azwanga enemi likolo ya ngolami mwasi na ye. Nga alobi ngolami naboyi yo na salote, naboyi yo, nalingi nde ngolami. Nabima mama ndoko, programme eza te. Mbongo ya lopango tata na ye apesaka ye, nga akenda te, akenda mwasi ayebaka te. Me nasundolaka yo nakobota. Losako nani o? Losako mama o, o mailome ntau. Losako. Kenda na momengo na yo, tika ngai na mofuto. Tobandi. Kota. Tobandi. Nalobi ye papa ye, soko ngai mama nalaka ya ndoki na motema mabe, me nasa afunda yo kala kala ka tata na yo ayali. Soko ojo ojo otia teme mama kaka mama, tata kaka tata. Mama akufa, ngai nakufa te. Yo nde oboya ngai, ngai mpe nayi na programme na yo te. Bo bo leki na ngai, ngai ne mama moko tata moko, alokota mpe ngai na bana ndenge yale naye na ndako ne ya tata ali na kotinoala, alanda bana oyo ya kotinoala. Nalobi nde moto lokola yo, baleki bana baokufa, omonanaka te. Tata fami ya mama soko abengi yo ndoki oyo ISS oyebi, oyo ya banki oyebi, na banki oyo tozonga nsima nyonso, na banki oyo tozonga nsima. Mwasi na yo na nkombo ya Nzambe nakosela ete nalongolaka 500 dollar oyo nyonso eyalaka na maboko na yo. Yelanga mbongo na nga, nakomi mekuwa boye. Ngai ndenge nayalea, nalingi mbongo ya tata na ye, oyo ya tata na ye akabola parti, azwa ya tata, apesa oyo ya ngai na mbongo na ngai oyo akendaka na banki po apesa ngai mbongo. Balobi tokopesa mbongo oyo te, mwasi mama ya te. Soki topesi yo mbongo na yo oyo, soko ayeba akanga biso. Ayi kozwa ngai toki na banki ka ngai na ye tokabwani na eh, na ga banki centrale ya akoti akoma ndako, ngai azongi mombongo, alingi mbongo wana. Bana na ye nyonso balia mbongo wana ya mibale. Mbongo oyo apesaka ye mokolo bafungoli nesese, mbongo bakontilaka bapesaka ye. Mobali na ngai ebisaka nga lele asomi lopango, nga alongi na kokende te. Nayebi mwana na alobi famille ya tata na ye alobisaka bango te. Soki abengi ya paka, obengi ngai wana kwa oyebisa ngai makambo mwasi ya noko na oyo ya ndoki ayi kokenda. Soko nasundola mama oyo aboti nga, mpo nayebi baninga, mpo mama na nga na mama oyo ya bino baza bandoki. Mama oyo aboti bino na oyo ya nga ba bandoki. Na reva bango yango lokola nga aza mwana Nzambe, naboya na nga ba bandoki. Ye mbondo limamba akendaka na eglize oyo nga nasambelaka, tokendaka na ye, batanga na mama na bino na ye moko mpe ndoki. Ye Claudine aza nano ndumba pite, ndumba ya pamba. Loba na ye abima na vi na ngai. Naye koyebisa yo, loba na ye abima na vi na ngai. Ngai na star ya monene, loka bapublie etali ata nga te. Ngai bapublie nga mutakala te. Mama ya ndoki, na kozala na bango te. Alors yebisa ye bosololaka na leki na yo mpo aza leki na nga te, abima na vie na nga. Nayebisi yo kaka ndenge nayebisi yo polele yango wana. Soko abimi na vie na nga te, nga na ye. Maman amemi yo 9 mois. Maman abokolo na age ya 2 ans, 3 ans, 4 ans, alie yo te. Alekisi yo te. Na pasi ya Congo, na moi ya Congo, na souffrance ya Zaïre. Bobiki na Congo, ata mbali osombo, osima lelo biki, okoma ata kombo ya mbali osombo. Eza grâce à mama oyo wana. Yo mbali osombo yo. mpo oyo na lelo mbali osombo eza grâce ya mama oyo oyo obwaka ye mbali osombo soki mama oyo azalaka te mbali osombo na bapantalon wana na bachemise wana na kikomo ya mbali osombo ngai lelo nayeba yo eza grâce ya mama oyo mbali osombo botapotele ngai ekala famille botapotele ngai ekala botapotele balonga ngai restriction eza wana La famille na miso mama Mbali Osombo akufi. Akufi na ba souci ya Mbali Osombo. Akufi na ba souci ya Mbali Osombo. Abwaka mama na ye. Mama akoma mikuwa. Awa tuso otie otie mai awa, mai etelemi. Mama aliaka te. avandaka ndako ya batole, azovanda na bandako ya batole, atie batole koto oyo, atie batole koto oyo, atie batole kuna. Soki mbula ebeti, mama mokolo efo atelema. Oyo kutu mwa foto ya mawa. So omoni ndenge akomi, soki foto nde mama oyo akufeli yaya mipanzi awa otanga mpenza 1 otangi de mbala liboso natanga mipanzi na maboko ngai moko mbala liboso natanga mipanzi vedi bacote natangi koti 1 natangi koti 2 natangi koti 3 natanga bakoti ya mama mbalo me mbalo so aza na matama ezovimba ye amonaka mbongo libumu monene azolia na barestaurant azovoyage kita mata kita meme me mama nazolia te trebichu bonjour akufi Mama nazolia te alala na etoko azolala na sima na eponge ya santi santi boye santi na eponge ya santi me mwana aza na bomoi mwana akufi te mwana oyo abokoli yo soki mbalusi boke batanga wana libaka ngai nayeba te libaka bafilmele nga te soki oke matanga mama na mbalosombo je te jure nakolata lokola pantalon na chemise oza motema mabe ti mama akufi motema no ekiti amona mama te abwaka mama na ye ti mama bango akufi ayebi te akoaprendre na kati ya réseau sociaux akoaprendre na kati ya réseau sociaux oza motema ndenge mbalosombo oza motema ndenge nini oza moto ya ndenge mpesi mwa mobali bana mibali bazalaka bana bamama bana mibali bazalaka bana bamama na bango bana mibali ya basi bazalaka ya bapapa na bango nete soki babota biso 15 ye soki mpe 3 ye soki mpe 8 nayebi te ti ozobwaka ye wana mbalosombo okata mpasi ya mama wana te abokola yo ti ozoboka eza bakisi osimbaka nde ebebisaki yo mutu mbala osombo eya bakisi osimbaki nganga biso ke linga mama wana te ongaki mama wana akoma mwasi no ya butu mama aboti wana ongaki akoma mwasi na yo mwasi na yo ya butu donc esimbi te boyoka ndenge famille bandaki kodeklare ke mbala osombo abwaka mama na bango apaso ndenge akufi boye osombela ye drap osombela ye cercueil bato ya maboke baotiela yo mbongo papa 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 masumu aotambwisaka ye papa nani oyo oh, papa ya papa pe elombe aotambwisaka ye ke mbali osima kufa mama bango basangiselo mbongo ke mbali osima kufa mama bango bato ya poto bafani mibale na yo bato na mboke mama bino akufi mbali osombo soki oleli mama oyo je te jure nakosaka o zela boyoka ndenge abwakaki mama ya bango boyoka ndoki elima boyoka bota nde mama akomi bota nde mama bota nde mama akomi eh, botala bota nde bota nde mama bango akomi bota nde mama akomi soki otie mai awa mai etelemi mama ya mwana oyo aliaka amonaka 2 euro amonaka 3 euro amonaka 3 euro la famille asimbaka 3 euro ese mbala solo mama bango akoma na condition oyo azolala na etoko na etoko. Mwana abwaki mama na 2 ans alie yo te, na 3 ans alie yo te, na 4 ans alie yo te. Mama aboti yo, moto maboki ya soni. Star ya soni. Mwa mobali ya soni. Oza mpenza soni ya bato ya maboke yo mbali osombo. Oza soni ya bato ya maboke. Mama na eta oyo, oza na bomoi. Obika kolala basi, obika kolala basi. Babenga mpe star mbali osombo, mon star, soki ma star, soki mon star. Ba mibali mon star, ba mibali. Babenga bango ba mon star to ba ba star. Boye botapoteli ngai eka. Boye. Boye. Boye, ma star, eh? Merci la famille. Bamona mpe otie pantalon. Bazwi masoko ya minene bapesi nde Karine. Tala lisoko nde Karine ya mado. Mama bino soko ndenge akufi kuna okende kokunda ye mbala lusombo. Okende kokunda mama bino. Baninga heure oyo balela mama bango tongo midi pokwa. Eh mama na nga soki azalaka. Eh ma mère. Eh mama na ngai. Noza ata 1 euro na ngai apesa ata mama na ngai. Nakabwa ata 2 euro na mama na ngai. Mama na ngai soki azalaki. Eh mama na ngai. Baninga balela mama bango balela mama bango tongo midi pokwa baninga. Balela mama bango tongo midi pokwa. Ozui grâce mama na yo mpenza akomi boye. Mama na akomi boye ozui grâce. Akomi tina age oyo mbalo mama na yo alie yo te. Tina age oyo mama na yo alie yo te alekisi yo te abwakaki yo te na age oyo mpo na lokoso ya lopangu mpo na lokoso ya ndako mpo na lokoso ya ndako oyo osombaki te oyo moko obisaki na mbongo ya ndako na yo te ti olie mama na yo yamba losombo ta matako nde Karine ya mado zala makambo na kosala okomona journal lelo na ya kisasa kuna makolo na mikuse lokola ngai kende kaka kuna ya matako mama na kosala yo ola mama bino na stress mbala osomo tu vas pleurer ta mère na stress ya mafinga na ngai zela okoma mama na kosala yo ndoki tokei la famille boyoka mama bango akufi e akufi e mwana abwaki mama e tokei boka nde bafamille baya kodeklare ndenge abwaki mama boka nde bakodeklare eh? Eza kaka pasi la famille ka nde touti kolanda biso nyonso ba audio ndenge Mbali Osombo afinga mama na bango ndenge akanga mama na bango ndoki oui c'est vrai kindoki na Congo na biso kindoki partout existaka je dois l'affirmer mais il faut toyeba ndenge nini ya kotraitaka bandoki wana soki baye koyebisa yo ke non mama na yo aza ndoki cela ne veut pas dire que non okende kobotela ye bambongo nyonso ya mobali na ye okende kobengana ye na ndako wana eza lisusu kibonzambe te motu oyo yo oyebi ke bayebisi yo ke non parent na yo aza ndoki traite ye bien tambola na ndenge ya bien oyebi kaka koyeba ba précaution ozwi ba précaution na yo oyebi ke awa peut-être soki na bando obetela mama na biso lisolo ya ba succès na nga ya ba projet na nga na obetela ye lisusu te soki peut-être na bando okende omona mama na biso chaque jour na kokata po ke heure mosusu na ndenge ka ndenge tosololaka heure mosusu akoki koyiba nga mayele ozwi ka ba précaution mais lukela mama na bino bisika ya bien kovanda ata soki okopesa ye mbongo te sombela ye ata biloko oke kotikela ye ngai nayebi eza na famille moko babota bango 4 na famille mama wana abota bana na ye mama wana azalaki ndoki bato ya quartier bayeba ye mama wana parceke ayaki kobela neti mwa liboma nde akomi kobimisaka makambo nyonso keno azalaka ndoki mpe na bapaster ebele mama wana bakanga ye ndoki siko bana na ye basala nde nini mama wana papa na bango atikela ye lopango ndako bana baserasira mpenza ke mama na bango aza na ye bien Bakendaka kotala mama na bango bakosombela ye ba savon, ba mafuta kolambela, basombeli ye mwa biloko biloko ba ndakala, ba makayabu, biloko mpenza provision ya mwa mobimba basombelaka mama na bango. Omona bake kotikela ye comme baza bana 4 basalaka nde nini chaque semaine moto na moto azalaka na jour na ye akendaka kuna akolambela ye ba legume bakolambela ye na ndako na bango balambeli mama wana bake batieli ye na ba congelateur mpo baboyi na bango kopesa mama na bango mbongo bakokoma kaka kuna bapesi mama na bango mbote oza bien boye boye batikeli ye biloko oke sava tokei soki baye kobenga bango ke mama na bino azobela bakoya bazwi mama na bango bakei na ye hopital basalisi ye ba traitement tutututututu. Et puis soki faut ke alala na hôpital, faut bafuta, bakofuta, bakosala bango makambo nyonso. Mais l'essentiel, bayebi ke bakendaka kotala mama na bango. Tobanga mokili. Mokili eza mokili moko ebalukaka. Soki mama aza ndoki, cela ne veut pas dire que non, obengana mama na bino libanda, otika mama na bino na nzala, mama na bino akufa nzala te. Aza mama oyo abota yo, aza papa oyo abimisa yo na mokili. Alors tozalaka vraiment prudent. La sorcellerie, oui, existaka. Sikoyo yo, de ton côté, zwa nde baprécaution. Heure mosusu, ata na famille, soki oza libanda mboka, oyebi ke mama na bino aza ndoki, okoki kotindela ata ndeko na bino oyo oyebi ke aza na kindoki te mbongo yango oyo: bokende osobela mama baprovision boye boye, bokende otikela ye, me nga mbongo na nga akozwa yango te. Il y a de ces personnes e nga nasambelaka na kopesa mbongo, et puis à un moment donné okomi komona finance na yo okomi kokangama. Tozalaka mpe keba, eh? Omoni mutu soki aza na ndoki, bato oyo bazoloba ozalaki na nini, mwana moke atikala koboma yo te. Bandoki batravayaka bongo te. Ndoki akendaka bongo te. Bandoki babomaka nde bana bato oyo baza nanu bana mike ya babebe, babomaka bango bana bato. Me baoyo ya bango baprotegeaka bango, balingaka koyokisaka bango to konyokolaka bango ntango baokola. Yango bomona bato mosusu na famille, eh? Bana nyonso batanga, me bazwaka misala te. Bango nyonso basilisa baclasse, me bazaka na bandako na bango, misala ezalaka te. Bamosusu babali, me misala eza te. Bamosusu basi bakomi kindumba ya kosakana te. Wana ezalaka bandoki, parce que bazwaka baesprit na bango, baraisonnaka lisusu bien te. Kindoki existaka. Totika koloba te ke non, ozalaki mwana moke, alie yo te, kana kimokolo te. Kindoki existaka, me bandoki bazalaka na bastratégie na bango, batravayaka nango.